Attends, moto aleki na TV, moto aleki na TV, moto aleki na TV afingi alobi mabe pour artiste comédien. Ah. Et après aya sengi pardon, vous trouvez ça normal? Mama linga chose. Mama top oyo ba ba kende vendre yaka na ba kiti ya émission, ba chose. Euh Mida ya Taylor, Mida ya Taylor tango bandi koloba ba comédien bato pasi bakundaka bino so bakufi. Na comprendre que oui, en tout cas na bandi ko ebele na porte faut baleka na bande de l'école. Oh. Oui. So na napesa kaka par rapport à âge. Elombe na masumu nani aza mukolo? Papa masumu. Siko tango bengi elombe na longoli ba onso batikali ba chose. Mama bomengo chose. Mpo na chaîne ya Leketchou. Même pas. Siko na obi chaîne ya Leketchou lelo soki ezwi sens. C'est tout le monde obi bato ebele baokama obi Leketchou naza moto il faut protéger ba comédiens. À cause ya te erreur remonter sur les artistes et comédiens. Baya Nicole ebaka te bango bafandi tokosana te. Omoni makambo ndenge ekende. Je vous dis franchement, natie carrière na ngai. Oh. Omoni Leketchou na Mura nga soki nasilisi bango te. Parce que chaîne ya Leketchou soki ezo vivre, c'est grâce à ba comédiens. napesaki kaka devoir moko abimisa émission moko ya musicien ou bien ya mutu moko aza en dehors ya baartiste comédien oyo ebeta nombre de vie koleka ya baartiste comédien oyo ayambaka wana c'est comédien ce que je fais ici c'est ma vie soki baartiste comédien bacomprendre que oui nao défendre ebele bakozala na babouche be te. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Très cher internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous regardez votre un de Sankaya. Autrement dit, l'Interpol de la presse congolaise, on a vu Mikolo Ranga, la fille qui dérange, Maïbele, ma soeur chérie, kosilika te na bi mikolo babi nga so na yembi kaka invité Zaire Eziki na komi lokola nani bongo mopesa nga kombo. Je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Chic Mapouya Djogo Tata Mapasa. Bakiselaka est le réalisateur qu'il faut à la place qu'il fallait. Merci beaucoup de m'abonner tout ya Congo Gold TV, na ko s'abonner, na ko liker, na ko commenter et ça la bien. Quand je dis ça, je vois à l'assistance Papo Sia l'Afrique chose. Eh, Gauthier Business chose. Nayebi koyeba tete être ma chose wana moni Jerry Cometox 207 chose euh, bato tout basalaka théâtre ba chose ngai te les propos tenus na ngai ke leketchu vraiment soki bomoni ngai awa bisika ya kitoko ya mbenzolo boye bopesa merci na ma copine chérie d'enfance Carmel Coiffure mikolo tochange adresse boyebaka biso na bamboma wana na coin ya décembre mais boluka biso sukuna te mikolo toa na Kivu 1 na wenze ya basinga référence tozo eza kaka horoscope kotika horoscope moke boye okuta salon Carmel eza wana bakosala biso maquillage mokonzi ya tiktok ye nde akanga tiktok merci ma copine chérie Carmel akopesa ngai espace ya kitoko boye mpo na kosala émission. Je vous signale déjà aujourd'hui naza na Zuma Tumba le défenseur FARDC azobunda bitumba na est très fâché asiliki nini ye pas aza chose je ne sais pas soki andimi pardon ou pas et puis tokomeka mpe kosola mo makambo ebele ebele tomoni esele panama aposte asali bémission tomoni bato ebele banso bafingaka na diaspora bachroniqueuse oyo bamonanaka te basalaka baémission na babengaka en duplex bamonanaka te baza lokola banene kelokelo bamonanaka te donc bafingi na baluka déjà chef mapuya derrière la caméra fongolelanga caméra ntango ozofongola caméra napesi mbote na mon boss Michel Mbayabo le boss le plus charismatique ndeko ya ngana ya Sid Mutombo leader ya pembe motema ya Darling Love Lakanona mama na Darcy Misenga. Bonjour Zuma Tumba. Ouais, ouais, bonjour, bonsoir, fidèles amis, téléspectateurs, surtout. Bonjour, ba o Papa Zuma. Bonjour, na bana membre, bonjour, na bande sur toutes les plateformes au bozwa émission yo. Na yebisi bino bokata émission oyo botia na ba page. Oh. Zuma Tumba bakata émission non na yebisi te mamto somo bakata Bakata émission, batia na ba page parce que il y a à boire et à manger na émission. Ici. Ouais. Il y a à boire et à manger. Je dis un grand merci à ma copine chérie, à moi Sandrine Bebonga dedans, Kamadji Nanga na Dakanga na Bokebu. Je dis un grand merci à toi Tania Baoso, un grand merci à Rachel Ado na Griffe la famille depuis Luanda. Bambo Tebeno. Zuma Tumba to dekota déjà. Mélodie enfin m'a enterré, mais félicitations à vous les comédiens. Et ça là maintenant nous komona matanga ya comédie avec beaucoup de honneurs, batu bavandi, batu bazeli tina suka mais bokundaki mwa retard. Ouais ouais, d'abord Nazopesa félicitation na ba na ba na bureau oyo ekambamaki na ma, bazwaki makambo sec ya Mélodie. Là directement namoni mama Via, namoni mama Flore Bangu, président CG Oxygène, Marie-Jeanne Bololé, ça veut dire bandeko bazaki ba Mire Malakanon, ça veut dire ba Pati Melanga, Omar Kabongo que je vous salue. Donc bandeko wana nyonso tout nga nazalaki wana, mais nga azalaki engagé mingi na presse. Ça veut dire nga azalaki soki il y a un problème, message ya kolekisa nga nazwi na yo na pasango na presse. Yango bo bando mona ke oui, événement banda makambo ebandaki ntina suka nyonso tout so bakoti na Zuma Tumba TV, ba omona du début jusqu'à la fin ba réunion makambo nyonso tout pe ndenge ese pasaki. Donc napesi mes sincères félicitations na ba artistes et comédiens nyonso tout ya diaspora. Jésus de Londres, merci beaucoup mon vieux. Merci beaucoup, merci beaucoup na ba comédien nyonso tout ya diaspora o bandimaki kotia loboko na kata poche na bango. Na félicité pe ba artiste comédien o bazaki na poso ko pesa me makoki ezalaki te. Sika Nzambe alola apambola, Nzambe alola apambola biso nyonso tout parce que cette fois-ci tomoni ba insulte comme oleka mingi. Cette fois-ci tokangisi mida la Thaïlande munoko o azofinga biso bato pasi. Na lingi na contredire eloko moko na message moko avant na komi pana. Mida la Thaïlande abi abengi ba comédien bato pasi bakundaka bino so bokufi. Mais Mida la Thaïlande, tu dois passer na bande de l'école. Oh. Oui, Mida la Thaïlande, il faut aller na bande de l'école. Madame, j'espère que oui bande ko boza ebele. To menga non kosala intelligence ensemble na bino bato bolanda biso. Soki militaire akufi banani faut bakunda ye. Ba ba gouvernement. Alors, siko muto asala na compagnie Songolo Pakala. Soki akufi, banani faut bakunda ye. Eza compagnie wana te. Siko comédien soki akufi, banani faut bakunda comédien. Ba comédien. Siko Mida la Taylor, tu dois passer au banc de l'école. Oh. Donc Mida Taylor à l'école classe. Mida Taylor, il faut vraiment ozonga na bande de l'école. Lopango na bino makala oba kata katikati po yo kende poto. Il faut ça les fois aussi ça dans lopango wana. Tu sais hein, aujourd'hui ba comédien, je défends les artistes et comédiens. Ce que je fais ici, c'est ma vie. Ta vie. Ceux qui artistes et comédiens vont comprendre que oui, na défendre belé, ba ozana ba bouche bête. Mais parce que apparemment c'est comme si on soit accusé bande de ba comédien. On a un problème ça nini. Oyebi Mida Taylor, Mida Taylor tango bandi koloba ba comédien bato pasi bakundaka bino so bakufi. Na comprendre que oui, en tout cas na bandi ko belé na porte faut baleka na bande de l'école. Oh. Oui. Ah bon? Na pesi kaka exemple oyo eza facile. Yo moko to répondre nga. C'est ça. Muto ozo travailler na société. Sikoyo neti ndeko na biso Mélodie ba diamant. C'est pour la première fois comédien kufa batia drapeau ya mboka. Ebemba Mélodie ye na drapeau ya République démocratique du Congo. Avec soki tozalaki na mboka oyo eyebi valeur ya artiste, Mélodie a mérité livre d'or. Ya solo. Oui. Oh. Mais comment Parce que ça peut Mélodie pas on lancer message maman na na ministère ya Ministère ya culture, ah, na lobaka mbana mbala ekufa. Zambe nanga. Zuma tumba. Na ministère ya culture art ekufa, ministère ya culture art esalaka nini mpona ba artiste? Zuma oyo eza vidéo. Parce que makambo na lobo na yebi ke na loba na vidéo, na yebi ke na loba na radio te. Vas-y. On doit se dire la vérité. Ministre a combien de fois ba comédien ba lobele pour na makambo Mélodie? A combien de fois to koti ba lettre à répondre biso te? Ministre culture A. Oui. Atikali répondre. À répondre biso te. Ata message ya condoléance. Atindi. Il est écrit. Ah, ministre. Soki ezalaki ba musicien, on a d'en réagir. Merci beaucoup, c'était la Zuma Tumba, alobi ministère ya culture art et kufa. Les propos tenus ça n'engage que mon invité. Mama alobi eza hors question na ngai. Wana alobi yango po se défouler, soki alobi abomba gorge. Zuma Tumba na moni matanga ya Mélodie l'équipe mais kaka na matanga Mélodie wana na otanga ba kombo. Président Elombe très fâché. Président Omar très fâché, Zuma Tumba très fâché, Jerry Kobetox très fâché, ba bengi bino ba chose. Mais kolanda leke tu alobi kolongola kaka président Elombe. Ouais. Non, so batikali ba chose. Non, on a un problème mais ça moi na wana otangi kombo Leketchou. Oyoka no somo kotanga kombo te. Somo nani? Président Félix Kutu oyo aza président garant de la nation ba otanga kombo na ye. Et bongo Leketchou pona tanga kombo Leketchou zelo ni. Kunde na otanga na yoka noze na munoko. Baluki mabele. Mama bozana moi whisky moi sanga bien na munoko. Parce que nausée so matanga makasi. Donc le whisky Carmela. Leketchou aza nani na mboka oyo. O ba kotanga kombo nete. Attends, Leketchou abengi Elombe alobi alongoli Elombe ba ono soto batika ba chose. Tokende siko masumu chose. Siko masumu na Elombe na mukolo. Théâtre ki mukolo te. Abi S'il aza vous ki plaît, mukolo te, s'il vous Basuma. plaît. Nazoni ngana sala l'exercice pour bato ba comprendre que oui to sala émission intelligent. Moni babaka android intelligent. L'émission na osala eza baémission intelligent. So naye napesaka par rapport à âge. Elombe na masumu nani aza mokolo? Papa masumu. Siko ntango obengi elombe na longoli bango nyonso batikali bachose. Mama bomengo chose. Mama linga chose. Mama top oyo bao bakende ovandelaki na bakiti ya baémission bachose. Baya Nicole ebakata bango bavandelaki na bakiti ya baémission mpona osala na baémission bachose. Est-ce que comprendre que oui a dénigrer nde baartiste comédien nyonso akweyisi baartiste comédien nyonso to mais affaire chose yango mpe zuma tubo otomboka makasi oyebi ke oyebi nalobi nalobi na bacomédien nyonso te nayebi baoyo naoloba na bango oyebi les gens disent que nga na enviaka lekechu selon et ce n'est pas nama na enviaka lekechu lekechu aleki ngai yango nasalelaki zuwa yoka neti moto basalelaka zuwa ndenge nasalela yo examen moko bato bacomprendre ngai na ya gote toyebani te ngai na ya gote toliaka tomelaka te sikoyo seke ya gote so akomi na mbongo ebele moto efonga nasalela zuwa eza nani ya gote mpo tomonana na ye sikoyo neti mwana wana lekechu nayebi mpasi avandaka te terrasse na ye nayebi yango te tomonanaka na bainternet boye sikoyo zuwa nini yango na osala et en plus ngai nazalaka chronifuati te. Moi, je suis un artiste et comédien. Par erreur. Mosala na ngai ya théâtre. Natika wana ndenge tolasa bango ke oui ba comédien on est prêt à osala nyonso bango baosala. Plus mieux que bango. Oui. Mais ce que tosola na Zuma Tumba, mwana mboka Zuma Tumba, tobeka mpe kosola parce que bato baolanda biso baza bazoma te. Oyebi? Quand les tu avais incité, alobi te que ba comédien en général. S'il vous plaît, s'il vous plaît, on doit se comprendre très bien. Tant que fanatique ba biso na poto ba bi alobi mabe pona bino ba comédien. Attends. Est-ce que président de vos azoba? Est-ce que nani grand frère na ngai nani Christian Pese azoba? Tant que ba yana ba benga ba bisinga déjà que oui ah mwana wana ko intituler biso ba chose. Est-ce que vous comprenez que ba yaya oyo ba banda ba tikela biso théâtre ba se fâcher? Omoni ba artiste oyo ba kotela mwana wana lekechu. Eza ba artiste oyo ba kenda kosenge ba tournage, eza ba artiste ba kenda vanda na kiti pa pesa ba 20 dollars 30 dollars. Ça veut dire aujourd'hui s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Par là je peux pas vous permettre. Oyebi problème eza nini? Oyebi problème eza nini? Aujourd'hui, on doit arrêter l'hémorragie ya kofingaka ba artiste comédien. Quelqu'un peut venir comme ça, ça veut dire, comédien, comment quoi jouer à Batou? Mais comédien, mais on, nous sommes des artistes. Vie artiste, il faut aller étaler. Attends, moto aleki na TV, moto aleki na TV, moto aleki na TV afingi alobi mabe pour artiste comédien. Et après aya sengi pardon, vous trouvez ça normal? Nabi, moto aleki aya alobi mabe, aya sengi pardon, s'il vous plaît. Ceux qui battent, moni, moi je suis très fâché comme ça. C'est parce que moi, bah, bêtise comme ça, on doit arrêter cette hémorragie. Alors bien, ça qui on par erreur, soit ça qui on par erreur. Est-ce que ça non par erreur, on a pas mission. Est-ce que les questions comme il y en a qu'on s'appelle par erreur, combien on va musicien, nous sommes choses. Mais Zuma Tumba, to beka pe ko sola pardon. Na chaîne ya Leketchou. Na chaîne ya Leketchou. Est-ce qu'on a pas misé les questions na chaîne ya Leketchou? Mais balobi c'est lui qui s'excuse, s'accuse. Il s'excuse Zuma Tumba. Excuse nini oyo azo senga lolenge excuse nini oyo Leketchou azo senga ba. Mais obo ya kolimbise boyo ki pa lobi ke affaire voice ezoya akobimisa ba voice ba comédien. Moi j'ai besoin abimisa ba voice ba comédien pour comprendre ce que ebele ba ozonga na makolo na nga pour ba ke Zuma fait raison. Oh. Mais Zuma fait raison. Na bisi na biya to swa non. To swa non. Affaire ya affaire ya ba excuse. Boka excuse na ye. Bolimbisa nga bandeko na nga boza bandeko na nga mais lolenge bolingi bokende na nga so na bi mpe na s'engager na esprit wana na okenda bino bongo mais bolimbisa nga wana eza pardon wana eza excuse. Ça c'est blague avec les gens. Alobi ke soki modèle bolinga bokende na ye soki bokende na ye soki alobi atomboka akobimisa ma voix. Moi j'accepte atomboka. Oh. Donc soki omoni ti azoloba tala. Bato soki bandimi kolimbisa bato ya théâtre balimbisi yo. S'il vous plaît, bato ya théâtre ebele balimbisi ye te. Ebele baosala ignorance. Bazotanga bakomba bato te. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Jerry Kobetox alobi ke toti kotenir rigueur bato bakoyesa makambo yango minene ezali ba chroniqueur na ba chroniqueur. S'il vous plaît. C'est Jerry Kobetox alimbisi ye. Nde to boto amatie selon mutu na mutu mais na motema na bango ebele ezoswa bango makambo oyo. Ah bon? Pourquoi ba comédien ebele bazoya na nsima na ngai yaya ozoloba bien? Bokota na émission oyo nasalaki na Zuma Tumba TV botala ba félicitations ba comédien. Botala nde ba comédien bazwi ba émission na nga tendance dibinga la na pesi yo mbote paso za. Dibinga. Tala tokosana te. Omoni makambo ndenge okendele. Je vous dis franchement, na tie carrière na nga nje. Oh. Omoni Leketchou na Mura, nga soki nasilisi bango te. Yoka na expliquer bino, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Émission na ye, émission na ye eleki théâtre na force te, je vous dis. Ah, mais omoni, pardon ya Leketchou oyo asengi bino, oyebi ke tovanda nanu, tomeka mpe korefléchir. Oyebi ke Leketchou amibengaka aza producteur. Aproducteur nani? Aproduire bino bata théâtre. Aproduire nani? Bamosusu mpe bino mpe carrière na bino kosila. Est-ce boyebi, boyeba non différence? Il y a une différence ya production na patron ya chaîne. Il n'y a pas de producteur dans la République démocratique du Congo parce qu'il n'y a pas de cachet. Oui, tous les chaînes YouTube, ba patron ba ya ba chaîne YouTube, ba producteur ba te na bien tobimisa ba producteur lokola ba Jus de fer, tobimisa ba producteur lokola ba Jus de fer, tobimisa ba producteur lokola ba Alpha, ba Arme Lourd, tobimisa ba producteur wana nde bato babengi ba producteur, banosa cachet likolo. Mais yo oza na chaîne YouTube te, kasi oza patron chaîne na yo. Ebongo se bino bokomisa patron ndeni? Talobi aza producteur parce que Oyebi combien de personnes bakenda kotourne na chaîne na ye, baolelanga babi apesa bato bacachet malonga te? Oyebi combien de personnes balobaka oui, akende osala bémission epa na ye, yaya kutu po apesa mbongo ifo simba boye, ifo simba boye? Ne faut pas blaguer, s'il vous plaît. Omoni, yo wana expliquer yo, yo wana expliquer yo. Aujourd'hui, les artistes et comédiens comprendre que oui, Zuma a raison. Tala, nga na kodéfendre bacomédien, je vous dis, j'accepte d'aller dormir na makala, mais défendre les bacomédiens. Mais Zuma Tumba, l'émission ezokende yango likolo mingi makasi. Ezala nano, ayez vos apaisements, s'il vous plaît, ayez vos apaisements, s'il vous plaît. Zuma Tumba, olingi oyebisa biso ki bacomédien oyo baaccepte kolimbisa Leketchou Panda eza baoyo bakenda kotourne bafilme na ye? Oui, ebele baza contre yango. Même na émission na ye, oyebi problème eza nini? Sikoyo yoka, Sila na minute oyo aza nzambe ya motu, Sila nzambe ya motu te. Tala sikoyo conflit azokotisa Sila na kati ya bandeko na ye bacomédien. Ntango ozoloba deyake wi, Sila aza nzambe ya bacomédien pour l'instant, oyebi moto nini azopesa na monde, na monde ya Sila déjà, nga na répondre Leketchou, Leketchou Panda, mon confrère, Sila déjà azalaka rancunière te. Donc oyo Leketchou alobi selon ye. Ote ozo comprendre que oui, aza mutu oyo azoluka problème. Tala, on doit arrêter cette hémorragie. Soki to arrêter yango te, bacomédien babano blague na bango kaka boye. Mais Zuma, quitte à vous maintenant ya kose respecter mpe bacomédien, parce que soki biso bapadisako, tokozwa monopole ya bavie na bino. Ozomona te ke Oyebi, nga na condamné bandeko na ngai oyo bakendaka envers ye. C'est ça, faut Bandeko na ngai artiste, bacomédien, omoni Leketchou, lokola alobi boye ke soki nayambi bino te, chaîne na ngai nakosala baanalyse ekotalama. Omoni Leketchou azwi ata mwa embargo moko ya 2 ans, bacomédien baoleka na bémission na ye te. Totala sikoyo. Okoka te, tika. Nana biso bakoka te. Opesa Leketchou 2 ans, comédien aleka te. Zela, zela, s'il vous plaît. Zela, zela, s'il vous plaît. Fani Kataleya, fille ya Chochocho, ndenge aza wana, aza Fani Kataleya mpo na chaîne ya Leketchou. Nalobi bongo. Malembe, nazotangela yo. Mama, oyambi nga, tika na répondre. Mabe ezala, yebisa yo, Fani Kataleya peut-être akoki kose respecter la mosusu mpo abi question nake pa. Natangela kombo, nazotangela bakombo ya bato te. Mama, donne-moi le temps de parler. Vas-y. Mama Top, ndenge aza Mama Top wana, aza mpo na chaîne ya Leketchou? Même pas. Sikoyo nayobi ya chaîne ya Leketchou lelo, soki ezwi sens, c'est tout le monde. Oyebi bato ebele baokama, babi Leketchou naza moto oyo faut protéger bacomédien, akosala te erreur mo te sur les artistes et comédiens, parce que chaîne ya Leketchou soki ezovivre, c'est grâce à bacomédien. Napesaki kaka devoir moko: abimisa émission moko ya musicien ou bien ya mutu moko aza en dehors ya baartiste comédien oyo ebeta nombre de vie koleka ya baartiste comédien oyo ayambaka wana. Ah, Fani Kataleya, batie yo na kati ya débat oyo, batie yo na kati ya débat oyo. Balobi, est ce que yo soki ojoue biloko ya Leketchou te, okovivre te? Nga te, Zuma Tumba, eh, na assistance Fani Kataleya, babi ngai te, Zuma Tumba moto alobi. Nalobi boye. Tomekana. Naza besoin sisano dossier oyo. Sisa kasi. Nga na osenga ye, soki mpenza aa mobali ya solo, bakata ye ngenga. Leketchou, regarde-moi très bien. Leketchou, regarde-moi. Sala 2 ans ou bien une année, chaîne na yo kokota bémission ya bacomédie te, soki chaîne na yo vivre. Ah, chaîne to émission kati? Nalobi boye, chaîne na ye, ezala théâtre ou bien bamaboke, akotisa su baactivité ya bacomédien te, totala soki yo vivre. Ah, Leketchou. Bamisien na barejeta ye. Yo mona ayamba ba misien, yebisanga na kati ya chaîne na ye kati dabo mona ayamba misien. Ah, Leketchou, le seul qui te restait vraiment, ata niveau bakomokiolo, babi des embargo. Non mama, oyebi ya soki tozalaki peuple moko, baartiste moko oyo toza na bolingo ya solo, normalement moto omoni, il faut commencer à discipliner moto. Babanda kodiscipline mwana ntango aza nanu moke. Bétise lokola eza nanu ezoya botala, il faut koarrêter hémorragie oyo. Dire na ye avanda nanu bongo, koyoka na bacomédien nyonso tu, kopesa embargo 2 ans, vanda mama. Tosepelisaka bato na bandako, tosepelisaka bato ebele na poto. Tosepelisaka bato ebele. Aujourd'hui, quelqu'un moto avandi boye atali, atali euh, fiston saisai asepeli. Moto avandi boye atali, atali euh, nani vieux na nga nani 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 euh, euh, nani vie de loin asepeli. Siko il faut bando zwa bato oyo intitulé bato ba chose tala les gens ne comprennent pas chose eza nini. Moto azwi bino eloko. Moto azwi bino eloko ça dit yoka eloko aloba. Nga nde na boye loba papa elombe sobi on veut pas de toi. Est-ce que elombe aza mokolo ya théâtre? Mpo tala degré mwana na sakani na bacomédien eloko bato bacomprendre te. Est-ce elomba elombe aza mokolo na kati ya théâtre? Aboyi kotouche papa elombe. Abangi kotouche parce que président elombe c'est un maître avocat. Merci beaucoup la Sandrine Bebonga la réponse na opesaki nga na émission l'autre fois. Ton na biso balobi na ba comédien bongo lobi abangi président Elombe po président Elombe aza maître avocat. Papa Zuma to clore non na dossier oyo. Soki okopesa Leketchou conseil. Leketchou. Babi na peso conseil. Eh, conseil. Conseil nga na opesa yo. Eh. Beta 2 ans na chaîne na yo kokotisa su ba comédien te ni théâtre ni émission soki yo revivre. Oh. Conseil na kopesa yango. Conseil ka yango wana. Ouais. Merci beaucoup, c'était là sujet à Leketchou to faire clore na dossier balobi beta 200. Mais Zuma tumbata la caméra. Apparemment c'est comme si ba poster yo no yebisa yo degré ba poster yo Zuma tumba. Otalaka amour de la presse. Page amour de la presse osokotaki depuis osalaki mambo émission ya chose. Lelo siko place makambo evandi nde siko yango oyo. Nga nde naotuna mituna na nga. Amour de la presse a poster yo lelo. Et ce n'est pas na ma poster yo. Likolo na oku babakisi balobi Zuma Tumba mobali ya Tendresse Dibinga. Zuma Tumba nde asalaki Tendresse Dibinga na nani oyo bakabwana. Malobo mboka wayo. Poropopo. Osiliki makasi boye nini? Nasimbi yo kotobelaka. Moura. Ba comédien ba salisa ko ba jeu. Namoni osiliki makasi pa Zuma Tumba. Très fâché. Ntango na s'adressaki natangaki nkombo ya le garçon en question te. Ntango natakaki natakaki ete na s'adressaki mingi na mutu oyo autilisaki biso comme ba chose. Natanga nkombo na ye te. Mais lokola ye andimi kozwa photo na nga koposte yango akomi bikomakoma likolo ausibir. Mais Zuma Tumba, bino nyonso bozalaka na mposa bapostaka bino ba star. Est-ce que soki lelo oyo Moura de la nani, Moura de la presse a posté yo? Oyebi avant Mabe nga. kozala nini? Oyebi avant ngai. A posta Jerry Kobeto. S'il vous plaît, s'il vous plaît. On doit arrêter cette hémorragie. Ya kobebisa ba réputation ya bato. Est-ce que ba comédien pe bafanda pe bazwaka ba journaliste pe ba poster bango ba mabe? Ah mais ba chaîne na ba comédien. S'il vous plaît. Non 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 non, s'il vous plaît. Un exemple. Ah. Yo artiste comédienne. Oui, je le suis. Est-ce que des jours j'appelle journaliste moi poster pour finir? Non, ça on dit. Alors, c'est pourquoi yo ça on dit bango faut ba sala. Et ça par rapport à l'éducation mutaza nango papa. C'est quoi l'éducation, on doit arrêter cette hémorragie par rapport à makambo éducation. C'est ça que moi je refuse. Quelqu'un qui peut venir comme ça, a un monopole, il y a quoi insulter ba comédien. Ça veut dire ba comédien, nde baso benga biso ba chose, on doit accepter que toi ba chose. Mutu moko abimi regarder. Nani arrêtaki hémorragie que oui soki comédien kufi, prophète moyen na TV aloba que oui. Comédien na banda kufaki azo ya bimelanga. Yo moni yango ebimi. C'est parce que narrêtaki hémorragie wana. Si, si, voilà, mousse. Les prophètes oyo abimaki pona loba que oui Pierrot Nice nezo tangisa makila. Bino boka sous prophète wana. Na silise na internet, on doit arrêter d'autres hémorragies. Les gens ne comprennent pas Mathieu Nanga. Mais Zuma Tumba, qui tient au Kanda et d'abord vos apaisements. Parce que oyebi eloko sotobi to kenda ngo na mbangu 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 to mela pe. Ba voice nyonso Moura azo tindela bato yezo na téléphone nanga. Omoni ke bato pe ba malamu. Moura, ba voice nyonso otambwisa partout akombo nanga ezongi pa nanga. Mon frère, na confronter yo. Comme vous, vous avez la monopole de parler comme il faut na TV. Biso pe toloba ngo bien makasi. Omoni lelo so ba bato be ba mais ba comédie ba komi wepo, on doit il faut to koma quoi ba rebelle. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. Et c'est des fois nama mida tailo ba ko fanda ba bimi. Pa Caleb malgré ma be mutu mutu no so zanga ma bete. Mais kozwa réputation ya mutu kwa Caleb oyebise que oui mutu aza na sida. Sikoyo, ah, nzambe na nga. Papa pazuma tokenda na koshite. Oyebi ke ngai nazongaka na bino mo bacomédien. Obi lelo oyo soki bajournaliste, bachroniqueur, bachroniqueuse bazwa monopole likolo ba vie na bino eza bino moko. Oyebi bacomédien ebele omoi na buzoba oyo Eh. na kotombwama na nga mpe na koganga na nga eteyi bacomédien ebele. Yango kasi momoni ke bateyami na retard. Omoi Pazuma. te bateyami na retard te. Oui, parce que qu'on se le Je, dit. je te dis bateyami na retard te. Oyebi problème eza nini? Ndako nyonso bato bavanda mabe ezanga te. Oui. Oyebi toyosala analyse, tokomosala sikoyo constat moko moko, tokomo comprendre non kozwa bajournaliste mosusu parce que eza bajournaliste nyonso te, C'est ça. kozwa keke de chronifote ya internet kopusa bango pembe na biso, biso tozwa bango lokola bandeko na biso, parce que ntango totravaillaka ezaka flèche aller accompagné na flèche de retour. C'est-à-dire lelo nga so nabimisi film na nga, naza na besoin nini? Conférence de presse, naluka bandeko wana te, bandeko na nga mpe so baza na besoin bakoluka mpe papa Zuma. Mais pourquoi biso baozwa biso kaka barebelle par rapport à bango? Matanga ya journaliste nini oyo bacomédien baya baluka trouble? Boyebisanga. Boyaka ku te, biso nde toya kotala bino boyaka matanga na Sikoyo sikoyo bacomédien bayaka matanga bajournaliste? Mingi te. Bayaka, toyaka, tovandi silence. Bacomédien oyo boyaka matanga bajournaliste eza Banani bacomédien oyo boza bafilmaki? bachaîne YouTube. Banani bafilme ndako ya Mélodie Badiama? Bajournaliste. Nani alobaki ke tolela badiama na honneur te mpo asi asila déjà moto ya maboke kusiku? Yoka na explique elo moko, napesi yo exemple awa. Ndako nyonso mabe ezangaka te, mais sikoyo mabe na biso ifo etikala entre biso na biso bacomédien. Bobombango. Yango Vous venez de garder ça. Nazoyebisa bacomédien mosusu boye, bandeko bacomédien mosusu boye, il faut arrêter aller boexpose bandeko na bino oyo baza bacomédien epa bato oyo baza bainfiltré. Moi, j'ai larmes aux yeux, nana mpasi na motema komona degré oyo toa dénigré, komona degré bafalere na biso ezosila. Ntango nazofanda nazomona bana basi lokwa bamida na tele, lokwa ba ese de Panama, bazodénigre valeur ya bacomédien, mais bakofinga bacomédien bo botala bandako na bango batalaka théâtre. Siko pazuma tokomi na koshite ese de Panama na mida na Taylor baposte bino mpe yo mpe surtout yo. Ah, Nzambe nanga, Zuma, eh. Zuma baposte yo mpa mida na Taylor na ese de Panama, un mot mpona bango. Un mot mpo na bango. Batie na tendresse na kati, nayebi te so dibingo ozoyoka to ozoyoka te ya. Un mot mpo na bango, bafemme wana, vous êtes des femmes seules avec wifi. Jésus. Vous êtes des femmes seules avec wifi, avec le pénis électrique. C'est que moi je veux dire, mama na ngai ayebisanga soki mwasi azokola ana mobali te, ematisaka ye bakanda mingi. Boluka mibali Oh, kolo. oyo bakobanda olonga bino bastress. Dernier message na mpona bango yango wana. Mot de la fin mpona passage ya mission nanga. Merci beaucoup mpona babone nyonso tout. Merci beaucoup mpona baoyo balingaka biso. Merci beaucoup. Zuma tuma boss abi oluka wa. Boss, mon numéro, c'est plus 243 89 66 160 47. Toso la boss. Merci beaucoup. Nde tolobaka na lingala, soki mpe na lopoto balobaka tout commence bien, finit bien. C'était là Zuma Tumba, le défenseur ya bamama très fâché. Ah, nakoloba nini? Nga conseil nakopesa kaka, tolukaka bavie, oui, mais toti koluka bavie na ndenge ya mabe boza kosisa bacarrière na biso. Oyo tolobaka mpe lisusu, tozalaka na mwana déontologie journalistique. Ntongo olinga naloba likambo, toyeba tooloba nini. Et puis bamontere oyo bomontaka babiloko na biso, boyebaka kokata kerere. Quelque soit ngai naza boss ya chaîne, quelque soit naza boss ya chaîne, neti eloko oyo ndeko na ngai leke chu yaya nde olingaka bahonneur bamonopole, soki ozala likolo eloko na osenga yo kita okokita, okiti, okiti bien, okiti bien te. Ngai nayebi so taki mopanzi sango, okiti bien te, advient que pourra. Moura de la presse, oza non na carrière molai mpo olobi ke oya chronique, oza chroniqueur, se comporter lokola un chroniqueur, s'il te plaît. Bato ya maboki mpe conseil ya kopesa bino ezali kaka ke bose respecter. Soki lelo oyo bapandisango bakóma likolo ya vie na bino, parce que bino moko bato maboki bose respectaka te. Yango napesaka merci na ya nanga Gautier Business, l'homme qui n'a jamais trompé sa femme. Jamais otikala oyoka bateka komba ya Gautier na buzoba, jamais. Oyo amoi natangi kombo na ye te, tant pis, mais ngai nalobi ya Gautier jamais. Mais ajoua biloko ya kala bagéri Cobetox, otikala oyoka te baposte na bêtise. Mpo na nini? Base respectaka. Bino mpe botikali bose respecte, bomekana kopesa mpe mission kati suspension. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Merci na bato tout oyo balingaka Stela Swamana. Merci na baboni na ngai ya Congo Gold TV, na ye moko mon boss Michel Mbayabo, le boss qu'il faut à la place qu'il fallait. Merci beaucoup na kolaikaka, kokommentaka, kopartageaka. Merci na assistance ya Fanny Catalea, ya Gauthier Business, l'homme qui n'a jamais trompé sa femme. Papa Joli Copie, l'homme qui n'a jamais trompé. Merci Nachik Mapouya derrière la caméra. Merci beaucoup à mon papa Jerry Cobetox 207. Je suis son produit. Eh, merci beaucoup. Et je dis merci l'espace Carmel. Salon Carmel, ma copine chérie. Après cet espace à Kitoko Tout ça la bémission. Quant à moi et vous, on se retrouve à la prochaine numéro. Bye. CGTV, bamama, CGTV, na bapapa, Michel Mayabou. CGTV.